De Banza London TV. Nakosenga na ba leader ebele ya Congo bayeba nani bakolekisa na TV. Voilà. Et puis tous les ba musiciens mpe bomeka na kogere eloko ewumeli mingi. Omi babaka au grand mot grand remède. Malade ya makasi fo kisi ya makasi. Moto abela cancer opesa Novalgine te. De Banza London TV. Voilà. Comment leader moko kaka na Congo alingaka inquiété baorchestre etu na mambo kokangisa ye moko akotinda bafingi mais soki bazongiseli ye il faut aide bato tu amona neti ye moto bamanipulaka justice ye nde puis ye justice na ye faux bafilimaka nde bakokanga yo soki akozwa nini ondire azomanipule justice comment bokotile mpe contre bokotile mesure braconienne te. De Banza London TV. Ekoya leader moko te soki alingi bakangisa moto bakangisi ya ye bakangaka te. Ye moto abela ba généraux ye moto et puis bakokanga ne comme neti modèle na ye. Il faut ba Il faut ba filmer na major azo filmer yo. Oh. Nga bomaka eloko ya. De Banza London TV. Nga nanga leader te porte parole mais na lele na lalele coussin. Toza na IP crime azo filmer nga ye moko. Azo filmer nga ye moko. Ye, oh, ye moko na naza na bureau ya général a série wana bazo filmer nga ye moko. Na na beta version nde bakanga nga te. De Banza London TV. Disque d'or balide ba bomona ndako. Blanchard Ata Mosaka. kopesa ba porte parole batambola nango bazo finga se kozolanda. Blanchard Alors Mosaka. ba leader ya Congo na sengi bosalaka pe contre poids na ye. De Banza London TV avec De Bruno Original. Original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. De Mbanza London TV Original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de quelle heure. Oyo kobeta bino libaku pona kolanda émission na biso mokolo ya lelo na kati ya 2000 télévision originale. 2000 télévision originale chaîne oyo nga na lobala bino ke ngai Lorraine Mutoka autrement dit mon amour atikata yenu na vandela nde awa awa nde naye kopemela awa mande palais na nga awa mande ngai place na singa repos hein nde mezelaka vraiment mingi mingi na sima caméra nazalaka bongo na Manassé Brita ba Brita. Manassé, bonjour à toi. Sans oublier Fifi Tema, moi la poto ya kala. Sans oublier aussi bato na nga nyonso tout bazalaka partout dans le monde. Naza pe na moto apesanga confiance, hein. Mon amour de chéri, oyo apesanga confiance, apesanga make, zala na yo libre, travailler na yo, mosala na yo, mais respecte-toi étant qu'une femme, hein, mwasi ya bato. Vraiment, merci à lui parce qu'il apesanga confiance, né, apesa matama confiance n'est pas né. Vraiment, merci à toi là où tu es, mon amour. Merci à toi. Merci à tout le monde parce que vous êtes partout dans le monde. Bolanda bongo émission na biso. Nazalaka na ba analyse na ngai, ba analyse na ngai tobetaka bongo ba actualité ya makambo elekaka bongo na Congo na biso, makambo elekaka partout dans le monde, makambo etouchaka biso nyonso tout parce que toza bato, parce que toza bato, c'est que nyonso to toucher biso, musique na biso ezo toucher biso quelque part, comédie na biso, tout, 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 tout etouchaka biso oyo yango tolingaka tobetela masolo nango. Je suis pas seule na kati ya plateau na ngai, naza bongo na invité na ngai, invité na ngai mokolo ya lelo naza bongo na Blanchard Mosaka. Je sais pas si bon réalisateur caméraman, il a le même langage qu'avec moi, akoki kofongola ngai bomona bongo Blanchard Mosaka na plateau na ngai ya mokolo ya lelo. Bonjour ya Blanchard Mosaka. Bonjour petite sœur propre. Boni ba Master, santé. Comment non master na ngai? Santé pepeleka nazomona nga wa. Nakoma, Eh ben, écoutez, nakoma na comment master, ça? non. Ça va. Vraiment. Donc nayi na ngai na palais. Master na ngai oncle, biso benga oncle parce que master oncle. Henri Paul na Kimvula. Face à maître Wazana à diagonale. Oncle ya master na ngai Rifin Kengo Fuma Yeshi. Ya Voilà. ngaba azali ngaba papa chéri to pona ba ya mamoto. Leta na monga téléphone na mosaka ndenge ni bato basengi tosolola moke bayeba makambo ezoleka voilà na bo toa mpe na piste na marché balle de match oyo ekangi mokili oyo mokili ti mokili ya genou oyo Voilà. motu to a d'accord nango donc eza pourquoi pas naya na natya mwa Mungu ana pilipili mpona biloko kaka. kane oyebi oke mungu ezanga na bapake Voilà. yango moto esala biloko goût mpo batya yango ebele te. Voilà. Yango moto esalaka ke fo biloko pene ela mwa elengi. Donc fale na nga naza lokola mungu na wenge BCBG, naza lokola mungu ya presse ya BCBG. Fale na ya toloba oyo yo kotuna ba question ya bino, ba réponse ya biso ndenge toyokaka. Merci Blanchard Mosaka, olobi na bien. Mon vieux, c'est mon vieux, bino bato bokomela ye nga, Lorraine, comment yo na Blanchard Mosaka bosekaka. C'est vraiment mon yaya du Abangi quartier. toswanaka. Abangi toswana. C'est vraiment mon yaya du quartier, il me connaît, ambanda nazala mwana moke, ayebi ngai, c'est tout à fait normal toseka na ye. Ya Blanchard Mosaka na bengo ta ya Akati yaya. te jour oseka osekaki na bango bayebisaka nga te. Vraiment, Ya ya nga nde ngai. ekomi problème. Kongo ya lingi kaka donc vaut mieux ye Ke biso te, ntango osekaka na bango, bosala mwa bablague na bino ya baklasse, nga aloba te, ngosayoka na nga. Ebota problème parce que oza Blanchard Mosaka. Ndeta nzambe abaki multiplier vol bango na litoi na nga, donc natamba na ba 800 bana. Bon, Blanchard Mosaka, tokota na compte ya invité, eh, nalongolaki yaya mpo yaya ezala na ndako. Obligé. Blanchard Mosaka, tomoni bongo papa chéri asali bongo basorti miniature na ye nyonso tout, mais na balangage alobaki, mais moko ezo créer plusieurs guerres. Neti nini? Dernier fils de Wenge. Ok, eza question kaka ya nuance. Namoni nécessité polémique pour rien. Sortie médiatique ya papa chéri, akenda kobela ba de match, mais tellement oyebi kaka actualité obligeaka, soki faut kutani na actualité, batuni yo mokima yango eza te. Lokola motu nyonso arespectaka public na ye, amekaki korépondre yango, ayebisaki bino ke Héritier Watanabe, napesi mbote la pulga, fait recherche de poule, napesi mpe mbote pa baza moko bazalaki nde na Wenge, moko abandi musique na Wenge na ye. Nuance. Deux personnes différentes et deux titres différents aussi. Donc Ferre bazalaki nde na Wenge 4 fois 4 tout terrain, Héritier na Wenge 4 fois 4 tout terrain azalaki te, mais Héritier abandi musique pa papa chéri. Oh, Héritier abanda musique pa papa. Kasi abe tobetani epai di pepe. Ya solo wana. Papa chéri bisaki fo atanga classe, aza na mwa moke. Préfet ya Héritier comme le préfet Bouti na balabala moko na nga na Hongrie mpo nayebi kate ndako ekabula biso. Héritier tokani banda bomwana te, bahéritier bakakol tokoli mpe moko te. Mais borataka vrai chanteur, hein. Omei mwa liye commune nyonso ya Congo, bana bino te, commune nyonso na commune aza na lini commune moko na Congo nakokolia, nakoti toilette na ye soki nale ata boasa kitambo te, ye kitambo te. Tozozwa karte elete pa papa pa directeur Moliso, bokilo Héritier Watanabe. Bokilo na ye lisusu. Oui, tozozwa carte électeur ngai kakol po aki directeur ya école primaire Bondeko. Kakol, Héritier, babiso toleka wana, donc directeur na biso. Mais bokilo Héritier. Bokilo na père ya madame. Sikoyo tokoli na commune mpena yango oyo. Yango papa chéri abaki neke non, banda kala kola bongo, kola trop bilingue, balinga asangisaka na français. Héritier. Kola neti nga minga yanga bondima te, bino ondima Héritier lokola na mbongo yanga Mosaka yo yo likambo te, ata bondimi te, me tokola ndenge moko, nzoto tikala milobila. Ye moko na nzoto kola bilingue, moi français, moi lingala trop. Papa chéri, yo nazomona, je sens en toi un intello, faut tanga classe, peut-être ompesama na ndule te yango. Yango tata Mobici asalaki lettre ya recommandation pa ya Delix Kasongo, bakolo la science. Ndenge etaki nakozwa diplôme na ye oyo, deuxième diplôme azuki po apesa Congo tout, apesa bamasa tout impulsion, batanga chik chik, eza elengi, ana deux diplôme ndenge aza, azwa diplôme ntongo. Héritier abandi musique na BCBG, atiki, azongeli chik vide, ake kota maison mère. Amoi soki papa, après diplôme d'état nde akendaki maison mère. Amoi soki papa chéri, papa chéri azongisi su campus. Alors ozwi diplôme, kende sikoyo université ndenge papa basala son excellence Didier Mumengi na Madebo. Maeda bango. Papa basala yango, Didier Mumengi na Nora, ministre Didier Mumengi na Didier Mumengi, l'ancien ministre de formation. Ouais, voilà. Na nani, baki deux, baki deux na Luzolo Bambi. Oh. Oui. Bazaki bamisa. Viva la. Ya solo wana. Oh. Bosa ifo nalongwa nano na place oyo te, nazalaka na bino mpo boyeba makambo. Bayaki na kemi na test, papa misi non. Bino pala bino musique te. Bino il faut classe. Papa manta abengana bango. Ah bon, abenga Luzolo Bambi. Na son excellence Didier Mumengi, bakenda mpe lelo baministre. Ozomona. Lelo Didier Mumengi akoma komela biso balivre. Ah, mais grâce à papa. Voilà. Baleka wana ndenge mpe papa sera santaki mo, papa chéri done ya papa Wemba, mwa transcendance ya makili ezali nde papa chéri abisaki chrétien, yo fo chiki so abangaki kozonga deuxième fois. Papa chéri abisaki nini na université loko ozwi diplôme, ozomona yango monaki deuxième fois akende sikoyo pawera, akomi kuna vona bien nde ayembaki. Donc ye aza premier fils, aza dernier fils ya Wenge BCBG na Wenge maison mère. Dernier fils na Wenge BCBG ndeni? Pourquoi? Parce que après ye départ na ye na BCBG, tomoni bien tiana na départ, tiana ntango aza pa na biso, akutaki toujours bato nyonso na taki, ayaki leki ya bato nyonso, ayaki leki ya Kibensi, ayaki leki ya Lempela, leki ya Emelia, leki ya Jude, leki ya Rio, leki ya Shei Ngenge, ya babengaki dernier fils, ozo comprendre? Mignon. Tozotanga mama sole, mino aza nanu te, mino aza na trois, mino aza na troisième équipe ya ba PPU. Ok, voilà. Bango na bafuji, bafuji, bamignon, bajino, troisième équipe. Moto alekisa na TV ngai totoswana kutu mikolo solo mikolo aminanga vie nanga ndenge nini boye mignon tokoya. Oui, ya bon ngai mosaka ngai nayebi histoire sikoyo petit nanga nalinga ye mingi. Voilà. Nde Héritier akesi Maison Mère. Tant ake Maison Mère, Ferre ya na ye. Oh. Nani? Didier Lacoste. Didier Lacoste ya na ye, JDT ya na ye, Serge Mabiala ya na ye, Babi Ndombe ya na ye, Adjani ya na ye. Kuna mpe so dernier fils, dans un dernier fils ya le Wenge, mais clan soki soki Wenge na clan. Ezongi, eza lokola première yaka mingi ya nuance. Eza lokola tozoloba mwasi abota te na mwasi abota mbala moko, na mwasi abotaka te, na mwasi oyo abota bana ebele. Elobi nini wana? Comprendre nyonso wana te, bazala bakombo na bango. Mwasi abota te, mwasi abotaka te, mwasi abota mwana moko na mwasi abota bana ebele, ekomi banuance non? Omona mwasi abota te, abotaka, mabota te, nani abota te, mineur te, nani aboti te. Na français bakobenge nulle part, nulle part. Donc N U N U D L I P A R. Tika na sisa bongo otunanga. Mwasi abota te, bafrançais babengaki nullipare. Nullipare. Nullipare avec des L, nullipare. Mais mwasi abotaka te, stérile. Ocomprendre nuance? Donc moto nano abandi kobota te na moto abotaka te, baza de masolo. Nulle part. Nulle part na stérile bakokani te. Nullipare, donc N U N U D L I P A R E. Eza nullipare, eza mwasi oyo nano abandi kobota te. Nano abandi kobota te. Mpo mwasi aboti mwana moko, babengaki primipare. Mwasi aboti bana ebele, bakomi akomi multipare. Oh. Mais oyo eza nullipare, primipare. Bitangatanga boleo na edistingue na bino, edistingue na baporte parole baya kofingaka bato awa, edistingue mama nalobaka prof mabinaka oyo mama musicien te, ekomi mama batangaka mingi. Na place Papa Chéri atinda Héritier atanga, efa atinda le kutu yo. Bon, nabeta lisolo mo politicien mo abenganga te. Bokamwa nde baboma président Mzee Kabila, eza mambo kala. Président Kennedy mpe baboma ndenge mo baboma président Mzee Kabila. Awe azotambola, azotambola ye kutu, azotambola mpo avandaki, moto abeta ye balle insolode, insolode, insolode. Moto abeta président Kennedy ba insolode, ntango abeta ye premier balle, ezwai na lipeka. Deuxième abeti, ezwi gouverneur na col, j'espère. Troisième balle ezwaka Kennedy na mutu, cerveau elongo, esprit na nzoto ya mwasi na ye. Mwasi abengaka Jacques, Jacques mpana abengaka Jacques comme John Kennedy, abengaka Jacques, Jacques, Jacques. Ti ntango bakei na président Kennedy, Jack Biz, Jack Bill alors s'occuper na baboîte. Voilà. Ntango bakei esambisa insolde wana, soki insolde abetaki balle, aboma ye kaka ndenge ayiki awa. Bakei esambisa Rachidi, edika mpe nabeti balle même lisolo. Yo olukaka baproblème. Kasi nde toyokaka te, babomela bongo te, bapesa biso bongo te te. Bandi Rachidi eye edika pene boye te. Eza bapreuve ke babetaka ye masasi bon? Kasi batangela biso, bakufela bongo te. Na biso nongo pomlaka eloko ya sika na mokili eza te. Nde babomela Mzee, babomela mpe John Kennedy na 63 bongo. Voilà. Même Jack Bin, Jack Biz wana oyo abomaka John, baboma mpe ye, bayeboma 10 ans propos secret bombama yango. Keba kotongaka bato. Soki otongi nga, soki otongi nga, yo mpe baotongo. Donc continuaka otili nga poison, mpe otili poison, baboma yo. Donc comprendre que eza question ya nuance. Mabele, mabele, mabele toliaka, moto, moto, moto na fe moto ti nyonso okomaka moto, mais kogangela yango ezochange makambo. Oh, docteur bagene. Donc eloko ya sika eza te. Discussion na fo esila, eza nango ntina mpena te, okende nango loin. Po kolo kolo moto alaki na bango, Wera alobango ye, Papa Chéri mpe alobango. Eza question nuance. Moko aza towuta na ye, moko aye ntango tokabwani, moko héritier na dislocation, na bokabwani, na séparation. Mais Ferre alaki ntango bazalaki nanu na unicité na esprit, bayaki nao moko. Ferre ayalaki déjà wana. Ozomopana makezwa ascenseur na ye na maison, me koyebana makasi eza nango bongo. Mpo lelo mingi babosanaka, omona o ndenge nini ngai mwana Gombe. Oh, mais explique biso, tobotama na Kaluka, oza na mwana Kaluka te. Wakaluka mais occasion epesami boke Gombe. Voilà. Ntango mayeba niansa, j'étais surpris. Onga nayebaka mokwana bina fila bakisi nga moko. Oh. Mais on est des éternels étudiants. On apprend presque tous les jours. Oui. Na biso bina fila bakisi nga eloko moko. Abasiloni. Kata botuna mamba koko ntango nasuki nga bi oh papa chéri azalaka su na posa kutu te ke anosala lolendo ya bakoko mpo aza na bango, mais koko soki aza na mbongo po akipe mpena kolia, bakoko batindelaki mbongo aliaka ata so na oboya mpo mo aza na mbongo neti bamobutu, président na so Mobutu ayi koko moko azobokola bakoko se mpe Mais bino mpe koko se ayaki biso mwana ya te. Niwa, koko se ayaki mwana ya Niwa, koko ya Mobutu. Voilà. Bazwi ntango bokola Mobutu te mpo Mobutu ayaki de africain, ayaki na mbongo. Voilà. Mpo soki koko azolela babokola, eseke koko tasu mwa seke afuna pale komi mwa mbri seke apondu mpe pondu ezokota te made koko nanga bokotisanga mpe biloko nalia bongo. Wana bina file moto alobi mango. Te, bino fila explique nge eloko moko ebakisi nge eloko Eh. mpo nga nayebaka biso papa chéri azwa dia bakoko. Baza banani na Lokola Miel de Son, Mirage oyemba "Ce soir sur la rivière", nzembo ya papa Tabulai ayaki na latino. So otali mpe koko nanga mosusu nani, mon ami Gelor aza mpe na États-Unis, bango bamisi alempela kasi bakoko ya papa chéri te boye te. Ah. Soki otali petit na ngai Robino Mundibu, musicien Kaluji, sikoyo bino fila ntangi na vie bobosanaka bamisa Kaluji eza kaka Robino te. Nga mpe bino file nayemba. Oh, bina file mpe uta pa Kaluji. Ntango atangaka oyo na bino file mpe koko na biso bino file mpe awuta pa ya Da bino bokomowela bakoko lelo eh. Te, tozowela te, mais tozalaka na bango. Sikoyo koko yango, koko na bango aza na mbongo, vu eza sape, eza makambo eza yango, atangaka mpena bakoko trop te. Affaire ya bakoko epesi bino trouble. Batiangaki bato nde baloba te kasi tolobi ya biso moto beta mosolo bakoko ya te te mpo koko na bango ebele, vu eza nano ebele, koyemba eza nano, amekisi abimisi plante ekangi mokili, donc aza nano yango moto tolo mpa bakoko eza te mpo mwa mp mwa mp mwa eloko eza nano. Mais le problème sikoyo nini? Bakoko na bino olie babimela epai na bino, babimela epai na bino te, bake bimela epai ya ndeko na bino, hein? Bakoko na yo, bana ya bana na yo, mais bake kobimela epai ya cousin na Bachange yo. sikoyo bana. Bake bimela epai mpo cousin bakebima na pa yo. cousin na ngai, bachange bana. Donc soki ozwi bana yango eketangisa bango, babimi baministre, balongi bana na nga to na président na mboka abimi président, papa naza susu te. Elongo mwana, alongo mwana ve Tshisekedi le père mpo mpe na susu te, etikali bongo emambo ya génétique. On parle otobeta bango lisolo ya président de République, tout ça. Na fanatique na so beta masoni na fanatique Oui, na ye. tomeka Nga na mpe kosola. À part ki président yanga mboka nalingaki na mingi président Fatshi Béton. Voilà, à cause ya baactualité car toujours tomeki kobetela mwa lisolo, tobeta mwa sete na arrivé ya papa, pape, ezalaka pape, eh? Ah. Ou bien papa na lingala, je sais Pape pas. Pape service. Pape. Service na nyonso esalaka wana bengango service papal. Voilà. Po service papal eza service ya pape. Voilà. Maza mpe na pontificat. Voilà, arrivé na ye na Congo, na kati ya Kinshasa, après plusieurs années. 38 ans. 38 ans. Ouais. Tu as trouvé ça comment? Na trouvé yango génial mpe eza makambo ya Nzambe. Président na biso papa Fatshi Béton, tolinga tolinga te, aza ya Nzambe. Ntango azwi pouvoir, apesi yango mpa Nzambe, apesi pays na maboko ya Nzambe, aconsacraki pays oyo na maboko ya Nzambe. Voilà. Oyo Nzambe soki opesi ye plan, obika bilanga Nzambe na ye, mokili ekokanaka te. Voilà. Na mokili okolona pondu, zela pondu, oloni madesu, zela madesu. Na bilanga Nzambe okolona mabonza, ozwi libala. Okolona sincérité ka oza franche, oza olobaka bosolo, obuki lupangu. Voilà. Loi semence na récolte ekokanaka te na bilanga Nzambe. Donc oyo tolonaka yango tobukaka te. Voilà. Na bilanga Nzambe okolonaka souffrance, ondimi okendaka bamangengenge wana, okamwe mokolo mosusu premier ministre. Bilanga Nzambe eza différent na bilanga mokili. Voilà. Ntango ozwi papa prépa mokonzi papa Fatshi Béton, mobala mama ya biso Denise, mama bana ebele, azwi pays, apesi yango na maboko ya Nzambe. Soki tokonte na nini, bacentiple, baquintuple ya babénédiction ya modèle na modèle. Voilà. Yo mamutu bamekaka président Fatshi, esimbaka te mpo akoyala réeli nde Nzambe azolakisanga na écran nzambelistique, mpo écran prophétique eza ekosi trop, écran nzambelistique akozala réeli na Écran mboka oyo. nzambelistique. Ah. Wana eloko ya sikoyo. Mais ya Nzambe komba nana ya liboso ya ye. Nzambe, Ye mpe voilà. kosala makambo to bokanisaka nga te mpona etia prophétique nati nzambelistique écran na ye alakisi ngai président azala réeli mpo aza bien na biso epa azosala makambo malemi malemi ndenge Nzambe azopesa ye. Baza wana, eh. Te, azala ata na ye mpe eloko, chaque chose a son temps. Moto asalisa fête aza alaka nzala te. Nga asalisa élection na pola so mona osalisi fête, olala nzala. Nyonso oyelia mpa na nga, so oyelia mpa na nga kosepa te nde batilo bango mbebele na cuisine eza koleka oyo batiaki na mesa te. Soki bote tobeba na mere ngaso bato balia mpa na guta to balia mpa na bapanzanga sango mosaka fier azodiota kaka te oyo natiki na cuisine eleki oyo nabonaka nalia nete nasala mpo nanga napesi mo na lula. Nga péché mo péché nde nasepelaka nango. Eza péché. Excès de table. Oh. E péché mosusu osala yango oza motu makasi obandeli nde excès de table. Obeli no te famille eloki nango yo te ozobela nde mpo tondi ebele wana olali pongi esenga mpe kisi te opotana potana ti soki na kolo péché nasenga oyo yango excès de table oyo même na paradis okota nango ya péché moto na lifelo batini na lifelo mpona excès de table olende ebele. Président na biso azala réeli, président aza ya Nzambe, mama aza ya Nzambe, aza ya Nzambe. Yo loni éprouve oke no akozala réeli. Oh, kasi basinio signalité efundaka ti amate soko mobota nzete moko mobota wa. Sikoyo ya yo ya ye eza nini na nini oyo ezosalaka efunda? Alingi mboka, aosala makambo tu. Lelo okosamba na ministre so oza na réseau gagné, osambi na général so oza na réseau gagné, olobi mpe mabe ozomona ya mboka na TV, ozongi mpe mpana bino olali, osombi mpe lipa na coin. Babiloko na to ezalaka ezalaka te. Olobi mabe ya mboka, ozongi mpe. Kala yangi mosu olobi mabe ya mboka esili, lopano mo atiango couleur, badessine yango ekomi bureau ya condition féminine. Yo mona yango déjà? Tomona, toyoka, tomona malemi malemi na babakitambo, tomona bamakadame ezokota, bakomi tu makadame ekota. Eloko eflato nango wana. Bongo saka fuya saka fuya nzeni biso kala yaki mpo keba Congo omona osali une semaine, lelo tokoma keba Congo na baminute kaka mpo prince ebonga te. Biloko biso babongisaka nzela mpo mboka eyala. Soki nzela eza te, biloko akokota ekoya ni fufu eya ndenge baotya fufu na hélicoptère ekiti na Mariano. Il faut nzela eyala nano bien te. Eloko ekotisaka biloko nzela te. Même so bokomi na bamakadame ebele, transport ekomi facile. Kitambo na banda toka na facilité ya transport moko te. Banda naza na makadame partout. Voilà. Kasi quartier baévolue ti neti biso na Kitambo, quartier baévolue ka Babylone te. Ka Babylone. Mais oui, gouverneur Babylone nde bapesa nkombo na ye. Voilà. Nkombo bahonora kombo na ka Babylone. Ka Babylone, quartier baseigneur nde deuxième gouverneur oyo ayaki après ntango ya Mobutu, gouverneur Bangala, yango apesa avenue Bangala mpona kasi te avenue na ye. Kombo nini tetondaka mai te? Ye aza gouverneur ya Régie des eaux te, kombo ne gouverneur ya ville. Metali nini bo gouverneur Malwa ayaki na peyo te, ayaki na gouverneur makono Malwa te, yango apesa mambisa Malwa te. Bongo Malwa yango soko le ebebi to yango eza moke, ye nde ye gouverneur Bangala. Donc président Fatshi aosala boulot kitoko. Mobali ya mama babengaki papa, tolingi ye, topesa chance wana. Ngai napesa chance mpo nazwi carte d'électeur nanga mpo na ye. Nakopesa voix. Mais congolais oza congolais, kopesanga bainjonction te mingi to na internet loba na makambo ya Wenge. Mais oui, boso makambo ya politique etambola te. Wenge etambola ndenge Wenge etambola mpo politique eza, il faut tambola te. Soki musique ekobeta te, tobeta te, faut tobeta oyo mpe tolobaka moke mwa ndambo. Merci beaucoup. Na biso ke prêtre aza ya Nzambe. Onotuna mamba pape président honoraire oyo bino obengaka ex président alaka te, ex premier ministre alaka te, bapremier ministre honoraire po biso obengaka tout salaire ya loka, tobengaka tout salaire te. Député azwaka émolument, ozo comprendre? Soldat azwaka solde, oyoki? Biso tu kaka salaire. Musicien azwaka cachet. Salaire ezochange kombo, kasi salaire ya musicien cachet ezochange salaire. Kafutananga okutana moto mayele, avantage ozwaka so okutana bango, oluki mpe nga oyaka mayele. So olebi biloko sukali mingi, oluki mpole ya mwa mpona équilibre pancréas, atinda makila malamu na nzoto. Mayele elo nasepano yango wana. Donc pape azalaka na deux casquettes so aye na pays. Aa na casquette ya liboso ya président ya Vatican, eza nango moke te. Donc état oyo ya mokie, le plus petit, le plus petit du monde, mais c'est l'état le plus fort du monde, chose bizarre. Oh mais oui, pays eleka beti na mongo nde bofingaka nini? Congo te. Bongo pays eleki bapays nyonso tuna makambo pays ya nini? Kaka Congo te. Papa aza bongo, donc aza neti Congo, pays mo bofingaka eza bien te, mais yango moto eleki mpe makambo tu na monde. Papa na état mokie na monde, mais l'état le plus puissant. Aza na parole décidaire, akolongola président, akokobomisa, aza na baqualité tout. Et puis aza influent na monde koleka meme baprésident nyonso oyebi. Po John Biden, président États-Unis, po papa kepani fo asala lettre mpo baétudie mpe bandimi, kasi bongo te fo eta suka te. Baye reine Elizabeth, bango badirigera monde te. Ye na reine Elizabeth badirigera monde. Kasi bango nde nao dirige monde. Kasi te wana mwane William, wana mwane pape aza na parole na monde, aza influenceur, aza na baqualité tout. Effet président honoraire bavanda na ye mpe namoni 5 minutes, atindi bacontinue kosolola na équipe ne. Mais président Fatshi atikela président Fatshi kiti. Papa atikela président Fatshi kiti. Na Vatican. Ya solo wana. Avanda ye keke vanda pa mosusu. Basololi ti adeplace na tali mpo nga na miso. Te ngai yaka seti. Ndoki ti. Te ndoki baka 4 te. Miso mine te. Bino det. Soso eza bandoki bakisi ngai ya moko ya Jésus. Nakoma na ngai na seti. Namona mambo avant bino. Natanga bi signaux signalétique. Président aza ya Nzambe. Po papa comprendre yango, bango bacomprenaka. Et puis tala ntango aya aleki baprésident tout oyo balinga bakoma baprésident aza salamaka neti makomi pa ya président Fatshi, asali effort na kiti, atelemi, as'incline devant président na biso. Eza toujours basignaux, aza na eloko ya Nzambe kati ne président. Fatshi balamuka, bakobetela ngai oyo ya Blanchard, Nzambe na ngai. Ero balali to balamuki, ero balali to balamuki. Batalamuka, bakobetela ngai yo na niveau moko. So nakosi, elobi ntango andaka oleka, amonaki na président na bango, apesa asalaki ya bongo. Ngai namoni asala mpa Fatshi. Elobi nini? Omoni na 1960, ntango roi Baudouin ayaki a Ambroise Boyimbo, électricien ya Onatra, abotolaka épée. Bakamwaka ndenge nini alekaki service protocolaire tout, abotoli épée. Or biso bato asete misu misu, pape, roi, pouvoir ne nyonso evandaka na épée. Sikoyo abotolaki, donc azwi indépendance spirituelle avant physique nde oyo bomoni tokende kozwa na table ronde. Mais pouvoir, moto azwango Michel Boyimbo. Yango aprouve nde boluki cimetière nde bokosi bambandaka bagwado ti boye kitambo, ti boye kitambo. Oza na commune oyo makambo ebele esalama. Donc moto abotola pouvoir wana bongo. Donc neti pape acomprendre que président Fatshi aza na elomobima, alobi o nga mundu azibotolaka ngo, abimisa mwa mbeli nde mwa moke. Ape akosaka te, ape eza bongo nga boyeboye, mais na ndenge mabe te oyo akoyina yini, mais naza na droit etake congolais napona motu nalingi. Ngai mpa na nga eyaka président Fatshi, nalingaki trop, namoni asala makambo bien, et puis aza tolérant, et puis alingi justice, alingi état de droit. Donc kolo pambola ye, abaki tout pouvoir vient de Dieu. Pambola ye, asala kaka ndenge azosala, abakisa susu makambo so ya malamu ndenge aza nango. Kolo apambola ye, kolo. Pamekaki gratuité, bato malamu oyo tomona, bato malamu baboyi gratuité. Kaya basango ti. Bikato bango bayebi. Cardinal moto ateyemela. Mais ngai natanga, nazomona gratuité te. Eloko eloko bien namonaka milika bambwa, soki omeli yango, biso tu gaz na baprofesseur na bana baclasse, fo tobima, fo babengana biso. Natanga na kivula, eloko babengana bakosanga milika bambwa, babenginga so makilo fele, balobisa so makila, babengi nano makila nsima eloko ndoko ozofele milika bambwa. Soki omeli yango, gaz na professeur na maître nde bozomela yango, nde bozobimela, fo ozwa bakaye boke po koma kaka professeur ye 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 topanzani. Eloko na bénéficie yango wana, mais lelo bata lelo babénéficie eloko, bato lelo bana classe lelo babénéficie nango gratuité scolaire. Bana poto to bavandi nie, ekomi te tindelanga mbongo te, so tindela akosi yo, lobaki ndaka oluka mindondo ya privé gratuité. Or vie evandaka na cinéma, bana lelo nde vie alobi. Donc aza na basignaux signatique mozolakisaka topesa chance. Nazo bango etake congolais, moto na bango etake BCBG te, etake musique, onaka na casquette ya musique te, monaka neti pape président, monaki nanu président ya Vatican, nsima deuxième cap casquette ne chef religieux. Yango deuxième fois akuti nakutana na mbongo wana compte ya chef religieux, mais casquette ya liboso ayaki nango awa, président ya Vatican. Yango asololaki na Merci beaucoup, ya Blanchard Mosaka. Kozwa yango te, bana makambo wenge, mama wenge, tobetaka wenge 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 na bino na pays bana badroit na nga. Po biso tu bata wenge, banda na président na biso, na biso tu tokenda kovote. Ata tokenda kos'enrôler, respecte nanu badroit civique na biso, nsima toyeba mambo ya musique boye te. Ngai mpa na nga président Fatshi. Nalongolo no casquette wana yaki mwana. Azongisanga sikoyo mambo musique. Nalongolo no casquette wana, nazwa sikoyo na casquette na biso, casquette na biso musique action nini nini nde ezala. Tomeki obetaka masolo ya baactualité nde ezoleka lelo, tomona manike bongo na kati ya cachot par rapport ya ba adulte entre ye na musicien. Toi, tu trouves ça comment? Bon, eza makambo, eza mwa bafacette ebele, bafacette ebele ebele ya bato bayebi TV te, bayebi communication te. Ce sont des mauvaises ou de les mauvais communicants. Bayebi kocommuniquer te. Boyeba na kosala boulot na bino nde bamama Ngebi banda kosala yango na bapapa Wemba, nde bave Lukezo Lwanti banda kosala yango na Invité du dimanche avec Makaribu Variété na bapapa Chéri na baWerrason na bato bapapa Wemba. Donc banda korester baprofessionnel ya média, batikeli bapapa Chéri, bawera, batutu wana bazala bavedette. Mais lelo bino bokoma trop na monde ya vedettariat. De ebele botika bakoske na bino babulo, bokomolanda bino bamusicien, bokoma grâce yango bino boyebi yango. Bozala na bamusicien, soki ozokosa biso, okendaki poto na compte na yo to nto musicien ntamemi yo, soki mabe musicien nokobeta te. Boyala bolula, boyaka baporte parole, boyaka na bagré, bolula biso mpo biso toza partout. Lelo toza baparti politique, tout omonaka bazoleka, bazoloba wana makambo mpona baparti politique, balula biso na basankara. Biso soki boro ya kolobela bamusicien na TV, tous les bacommunicant wana ozomona wana, balula biso na bachroniqueur, bakoki kofanda na bakiti susu ya babulo te, bakomi na bulo na biso, bakomi voyage na compte ya baporte parole. Kasi biso arrive na TV, abeta lisoni, ando porte kaka parole oyo yamonaki na orchestre, porte parole boye te, basala badiscours indirect. Biso osala balula biso, baza bato bamodèle na bango, mais lokola Congolais azalaka na culture ya acceptation te, bakobetaka yango te. Nga mona moto asengi elamba alata, mabeteli nga likolo na sapatu neti neti alingi alakisa ngai kaza danger, or eloko na nga moko. Donc nabetelo toza bongo neti bapetite sere na biso Manike, nalingaki mingi, abima na casquette ya porte parole te, akomi chroniqueuse, mais azosala yango bien te. Tobimisa ye no ntango babi akufaka. Bakomi na bavie, bakomi kokota, bokomi kokota vie privée ya bato trop. Ngai bakati nasaki bino tosalaka cope, totyaka bavie privée na biso na bino, tosangisa yango place moko lokwa bolingaka mambo ya vie privée. Komi tozobenga yango matière te, eza kisongisongi, oya songeze, oya songere biloko yango. Naza na matière na ye, naza na matière non, bokoma na vie privée na biso, botika biso makambo bandako na biso mabe. Batakadese, botika batakadese oyo misala na vie privée te, misala na vie privée. Mama ya mwasi na nga na buzoba moko nasala boye, ça te concerne pas. Yo be na nga na musique, tuna mama musique po tomonaka Cristiano Messi, batunaka mama bale. Mais no oyaka na makambo ti fi moko nazalaka na ye avant nakota Wenge. Zemi moko boye tout. Lelo sexe na Congo tokomi mikoleka na bamindele. Imaginez. Ah ouais, tozotala tout so motu moko aleki na TV, atie makelele ebele kaka, bopeseka 3 ans or bopesa une année. Biso na 26 ans ki vedettariat, moi j'ai 26 ans, 25 ans ki vedettariat, nalobaka na TV. Pourquoi babizwa bango esalama na TV te? Mpo nayebi ka bulo. Biso mpe eloko moko boye babeta yango. Elakisa ti. Te, nabimisi image te, mais babeta eloko moko boye oyo obengaka bachroniqueuse, yaka ava cameraman. Akasi soki oyo oza nani, tokende mpo na ye moko mpona kowangana. Nga singaka ngakaka boye nabetelo bongo, nasukisa basongezi nde na basongere. Soki olinga batongaki nga or mpo distinction, batonga nga ebele, soki moto notya ba bato moki ba mabe na ye mpenza. Donc soki moto nyonso yango, donc moto atonga nga mpo batonga nga ebele, yo moto osala effort batonga nga, yo nde nayini lokola yo oyebi ngai na yo te. Moto abimisa likambo peti nanga Ken Piana. Bon, Nzambe alimbisa biso, asala biso elongi moko te, asala biso ndenge moko te. Basi balinga biso, baza ya mibali, omwasi afanda osala calcul, babiso toza bakote wana. Soki mibali baza fa sorola ti crèche abrose ya nosikola litoi bango, soki esimbi te, basali bachaîne. Ebele de chroniqueur na TV bakoki kolinga basi na vie te, basi mpe balinga bango te, po ta mosusu ayebolata te to Nzambe baza na mois de formation moko boye. Soki basala baza bango na bapato ebele batéâtre, na bapato ebele bagroupe ya musique de vie boye, na ntango banda te akola ngai na premier seo, balongola défi classe Ndonda Charlotte na Ndonda Charlotte, Ndonda soki na Tshala, balongoli bango, babengisi papa na biso. Mpo na yo. Ngai yebi te, nandolinga nanga te, nandolinga te, ngai nalingaka basi te, ngai kimaka basi. Témoignage mpena ya yuma nga mpona mona témoignage to Kongo na baeglise tuka naki yanke olingi mpe olingi bato to bayi babinga emana badingwe te. Témoignage ya yuma nga mosaka na kimaka nga baya basi ti leso boya tro na ya nanga te. Yango nakendaka bwati te, omona nga na babare te, bamatanga ebele te, mpo nakimaka bana basi, nayoka bana basi soni. Balongola défi classe na premier seo, babengisi baparent na nga, bayi bazo babundeli mavuzi mambo, babengi nga oh mama, nga na premier B, bino namona bino na premier C na D, tokotaka kaka boye, bobundaka toyebani te, nayebi nanga mamba litoi te, tolinga neti nde nde nazonga. Donc esike nayi na eloko ya basi sa bayeba mpo natanga mpe gade na mamelo, basi bayokanga so na eloko solo na bango ye soki ndenge nini, mpo natanga gade na mamelo na boningani ndenge basi bakanga nini na mwa solo na bango, nayebi te. Madame nanga moko ndako abi afanda na salon na Belgique, batinga nga na salon, baotala TV, fi mwa kiti na ranje, ando tonga nga, ayebi teke madame nanga oyo abi mpola mona jo oyo awa na Belgique, naye te so bokomona ye. Madame nanga bima na salon, abi place comment moto aza bien, akiti na kaka bien, ayebi yo te, mazotongo mokolo amoni fo akanga yo. Naza bongo, nayebi nanga te, mais les patron bachaîne. Ya basite na bino bainternet akora litolo lito fa salisa wana babengaka nini, tokozwa tableau soki nini, soki yo moto okosala nini wana, aprofita, baprofitaka na bapesi wana ngati. Yo moko oza chroniqueuse, soki tobimi na ebengi bino boyaka avant tobima. Donc yo loko tosala émission, tobimaki avant bwaka kaka ndenge wana. Bango to bayaka baka baleki na nana, mona ya na ngai te, oyo to bayaka baka baleki na ngai presque bapale to bamare baka baleka bapere boye te. Sikoyo yo owangani bo sikoyo neti nga mokongo ya Salomo te. Donc neva Salomo bwaka soki 200 mokongo ya Salomo. Natuna. Eza lokuta, bato baya na parole na baken, bato bakokaka sokola patola repasse yango 4 jours, mbenze telemi tout droit lokola gilet. Nake mwasi. Nga sikoyo biloko nayebi na ngango te. Otobeta eloko alobike baprésident ya baorchestre mpe bazalaka bon te. Oyo bamonaka bakolove bango mpo na bango eza mwa mobulu na bapatron ya groupe théâtral ebele bakoma bo bapetite yango bakoma ebele poine. Ntango akoya amoni yo osalaki yango mpa na ye, osali yango mpa mosusu, amoluka ne poto nabetelo ti lelo kaka momi to baye TV nini poto avoyageaka, akende Dubai, akende baTurquie. Lokola Dubai barevese bino kuna ke toilette ezala, bokoma bata toilette kuna, bochange bapays te. Turquie, Chine, bakangi kaka yango, bozosasa, tozotala bino, tozomona bino ta boyaka. Yo namoni bano yo osala yango te, ebele bayaka ya cameraman, zwanga na se, zwanga bona otalika ya ye parole, tosala émission, toyeba zwaka ifa bazwaka na ndako na bango te. Mama na 26 ans na TV, basi balakisa na TV te. Vraiment. Ako bino lelo sexe eza ke nde toyikala. So ozokola, so obimi na mwasi, yo mobali fo oloba. Lelo baluki nango, so obimi na mwasi, mwasi moto azoloba nde boyaka 200. Ah, biso boyabala malamu, bino to 200 boyabala malamu. Na préféré bino donc 200 kutu bobombaka nga kaka na compte nini na ya président après. Banda banda ozela publication na yo. Boyaka pile esila ye ese soki oyebi nanga mpe na blanche, soki miso na hotel, oyebisaka bato ya SNEL bakata bacourant, toyebi te. Donc eya kaka makabu, soki alembani mbuma, akosaka baningani ke mbuma ni eza bololo. Voilà. Donc ngai nayebi bino mpo bokuti nga, nakuti internet eye na misu na nga. Nayebi bino ndenge bosalaka. Alors yango moni bamakambo wana, nga mpenza eza eloko te. Loin de là. Donc ebele baye TV, bayebi eloko, bayebi TV te. Neti lelo famille ya Manike Kisi Njora, nabenga famille ya baKardashian. Donc kuna tosubi, fo totala ata osombaki koko. Kisi Njora azalaka na FCR propre ya Babia. Nga wana etali nga te. Nga susi na nga kaka ndenge bazanga secret eske bakende bango namonaka tout base. Bapasteur pétage, badj tipo tipo, donc bato bele internet na boule, tout eza base. Oh, passage moko alobi na biso: toute vérité n'est pas bonne à dire. Pourquoi batiaka biso anesthésie? Mais la vérité eza force à libérer. Mais toute vérité n'est pas bonne à dire. Jésus alobaki mwana nkolo mokili ye tosalaka mwana pasteur, soki tata na bapasteur babangaka, alobi boyi: soki olingi opesa motu bilei, tala ye na monoko, soki aza na minu te, pesa ye potopoto, tika opesa ye biloko ya mikuwa, pesa ye potopoto. Jésus belobi nini? Makambo nyonso balobaka yango te. Docteur, moto azokufa, mazopesa famille espoir na bakisi. Imaginez-vous. Boya na Fernega, papa nakata mosala mpo tosolola, nazosala mosala likambo nini na ngai nakuna omonaki nga odi. Jésus abi tala motu na monoko mpo opesa bilei. Belobi nyonso balobaka te. Moto azokufa, docteur azopesa famille espoir na Fenega na Novalgine, bakobenga kosomba soki te, ye akufi, mais docteur ayebi na bisiki nabeki akokufa. Omoni abengi moto aencourage na famille, abisi bosala su dépense trop te, ndeko na bino azala susi te. Ozobule bayebisi moto ayebi kogarde secret. Samson, Samson ntango azalaki nano esprit ya kogarde secret, Nzambe apesaki chance abetaka bato, Nzambe apesaki chance abomaka, adévoraka balion. Mais moko Samson zwaki, akabaki secret. Ntango mwasi yango, ntango azobomba, bato bazoya, azobeta bale, bazoya, azodévore. Mais ntango azwaki secret, ayebisi Dalila. Moi j'ai eu la chance oke Turquie komona keko na babiloko abungaka, bakolone abukaka wana, namona basango na na babala na Turquie. Eza ti Turquie elekaka Europe, na Turquie na Grèce, les deux pays historiques ya Europe yango. Eyaka France, Belgique te. Et puis les deux pays esala France, Belgique, les deux pays esala Europe mpo ezala Europe. Bongo bato baa na Europe, bato mpo eyala Europe, mpo baza mpe na Europe, babeta mpe coupe d'Europe. Les deux pays esala Europe mpo bato baza na France na Belgique bafinga bango na nsima mikolo. Turquie na Grèce ti. Jésus aleka na Turquie, aleka na Grèce. Samson akufila wana. Mama Sainte Marie bakunda ye na Turquie. France eza na lisolo te. Oh, tika ofongola nga ko. Kanga na mona tout te. Oh, Turquie eza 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 nga nakenda ti na église ya apôtre Paul, Paul, Paul. Oh. Église eza na avenue Galatasaray. Pe kipo ebetaka ebetaka coupe de euh, ben Samuel Eto'o baleka na ebetaka libeta Ligue des Champions. Église ya molai na kota na kati. Ba prêtre toyokaka wana oh, Moïse baleka Turquie Grèce. Premier métro ya Europe okuta wana Turquie, deuxième na Grèce, troisième ebandi ba France. Donc deux pays de sala France na Europe. Esala eh, esala France ba Belgique. Mais sikoyo ba France na Belgique bamona soko oza kuna fo finga bata Turquie. Ya na tuna bango yo ozwi avion na Njili okomi France na moto akati bamai na na bunde nani aza mobali mpo akoma na France. Kati bamai. Yo oza mwana moleka mwana kisombe obotami okuti mbongo nzala otakuta na dictionnaire na moto auti na moto auti po akende bilanga aya toki matembele nsima bale bosisi obi oza courageux. Imagine. Imagine. Bon, ezalaka toi tout ça tout ça passe par ici. Donc il y a les bateaux bato baza prévu te bolekisaka bango directement na TV. Bamanike banjoka fo osala bango baémission indifféré bakeni osali nozongi na palais na montage yango kata. Bamise na biso baartiste na biso baza na baparent. Imagine. Baza na bana bakola. Baza na bana balobaka lingala na français, bayokaka lingala na français. Baza na ba les amis et connaissances. Mosusu ba bacadre lelo gouvernement bacamarade na bango ti. Soki bayokaka ke bayokaka bainsalite obima na nani oyo même pas président soki basali makambo ti basali na tous les présidents bato osala mpa wera kala ta na petite sœur nani c'est qui là c'est que cuisse de poulet. Cuisse de poulet. Asali yango président wera na karama pa. Basali bato tout bapetisa bamona yango sentiment. Tala ma émission masta na yo ya deux confrère na yo ya deux yu oko badanse baosipikeni banolala na ndako baprésident bon baprésident nobima na baprésident basalaka bango batour. Sikoyo mama présidente aotala to bana baotala ah do basere toki na bango basalaka bo sikoyo chroniqueur amona yango nasali buzz tala bavie na nga bokomokufa mpo na bavie eloko ozomona leki mokili bavite nayebana. Bon, biso ya mosala chance biso ya mosala tozoyeba na connaissance na koyeba. Donc ntango bato ya mabe baza, bato ya malamu mpe baza, boyeba kopona. Voilà. Baninga to bayotika madesu na balongwaka zandu batika madesu na nzungu bamama mayele baponaka ya bie bakotisaka oyo atiaka tete atikaka mai efundaki amataka likolo. Donc boponaka biso donc ebele boyeba nazo comprendre te. Chroniqueur chroniqueur ezali soki oyamba chroniqueur te. Disque ebimi ba de match, disque ebimi soki forme, disque ebimi forme 7, disque ebimi soki les jeunes, disque ebimi ba disque ebele eza bizorbi bani bani bofula yango bolobela yango benga bato nango baloba. Mais bino non, yo moko oleki onotire no le vitameli vitale comme so mbebo rose olebi lialia na yo otondi ale zwanga yo nani oyo namona presque bakoma na kota maboma bahomologue bahomologue bazo homologue ye moko ozoba ye mosa moto bon ozolinga na mbebo puisi na ngai toke nango wapi tokosala nango nini. Tala tous les batiktokese, tala tous les bayoutubese naye bamibali la plupart basala inane te bomonaka toi alali ça toi alali toi alali parce que bana maîtrise ya succès te. Songo succès eza lokola béton na mutu soko omemi yango mpo okitisa yango tala so bato bakomatisa yo baza so bato bakomatisa yo baza te tambolaka nango tambolaka nango ebele bakomotoka mai na kiyungulu est-ce que okenda na destination? Jamais kaka wana na pompe. Na pompe ekotonda nango mais tambola totala tambola totala. Mama TV oyo boza eyambela mino mibale couteau à double tranchant. Yo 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 mpo nzete molai devant makako elobi nini? Eloko te. Sans déjeuner te mais soki ozonimba pembeni ya taba to meme akasa era baje ekoki akobeta moto po azoma neti olingi na retard ba era jango ekoki yango 15h30 azwa yango kaka bosala baventure na télévision. Nzambe apesi bino grâce oyo apesa na Bible, na Bible ser lombongo Michel Bakenda ni master na ngai bakuli matope bana temps ya composition trop te akozwaka de Genèse Apocalypse, de Genèse Apocalypse abendi bendi mwa biteni asali nzembo neti boye te. Bino boza na mboko balwango bazalaki batabule bazalaki bajano bombenga bazalaki bakuwendo basamangwana baredi ya misi bapapa chéri baweranson pour citer que cela bapapa Wemba. Boza mboka moko pétri na batalent. Brazzaville balelaka. Masala Kevin Mwande tosolane, leader ya Brazzaville, guitariste roga roga. Pourquoi changer une option, okochange aspect, mais mongongo tochangeaka te. Toyebi kaka guitariste kaka. Azalaki moto Ata yembi, mais toyebi kaka ata yembi. Biso oyebi kaka guitariste. Boye te? Voilà. Hein? Hein? Mais na Congo, tala oyo wana natangi ya normal. Soki ozwa bato ya kikoso oyo bawumela, so baotya savon, so bake yemba, toyebi te bakombe ta. Nzambe apesi nongo ebele, boprofite na bango, bopopuliste bango, boyebana, bayebana makambo ebele ebele ebele. Voilà. Tanga na télévision kwana, otala bete na kamwe bina filet soki ngaki misia kaluchi na bakisi bango bakwani bakoko na biso. Ozomona likambo bakoko oyo ozoluka. Mpo bapeti na ngai wana bazalaki na réunion moko na cope moko basala. Nzambe apambola bango tu nde basala yango. Bakoko na bino? Te, parmi bakoko na biso baza bana osala babiloko nango pa bafuji fuji bina file Ibrator Fabrigas. Petit na ngai Omba, batanga bazalaki soki 7 6 Ibrator nde bana so masa yango ake orchestre. Omba mpe azalaka? Bana te, bakorepete pa bafuji te. Mais tala je bana bapeti bana osala jeune yango, baaméricain babongisi bangindela bapeti So, na ake ye ba abeti baleader moninga. Te, soki moninga ake orchestre mo, bozwi bavocaux na banzembo na bino, bopesi ye, bamoni danger. Oh. Baviva bongo yango moni so batile so otali mona na baorchestre na biso, banzembo na bango eza ya bamaison mare eza. Voilà. Batindi yango avant baya. Batindatinda bavocal bakoma, voilà. Baleader banamona sikoyo, oh, peut-être ozwi aza na biloko ya bien, nzoko masa baotinda po to totuni peut-être na biloko ya bien, mais masala mo mpe kuna azali yango moni baitaka groupe bazalaki Ibrator Fuji, Fuji gana bango groupe Ibrator Fuji, nani, Fabrigas, bina file Omba, bali soki 6 bango tu lelo kombo. Donc baedana edana na Robino. Bawi baki 6. Voilà, baedana edana. Mais bango tu bakombo le totanga, mais moto abimaki liboso Fuji. Fuji abimi po Na grand na bango moko mpe na bosani. Nani? Eboalo te. Oh, ebola te mpe ezalaka na clique bango. moko. Oh, ok. Barepetaka pai mo watu batangi bapeti na bango. Voilà. Mais baki na cope moko, soki okei yo mema ya biso. Donc bula mutu mwindu na mundele. Ke etekanga vanga. Bula mutu mwindu na mundele. Mundele azwi chance abima na libulu, akesomba echelle, ati singa, ati si liboko, bato bana kati babima. Mais mutu mwindu so azwi idée akobima na libulu, première des choses nakunda o. Akeluka pao. Mais ye ministre, famille tu bapiake bondeni. Nakunda ngo. Ye na pene famille tu bapiake bondeni. Voilà. Mais jo esalanga sapato awa, mais leki ya gouverneur ya banki abi, ah, toute vérité n'est pas bon à dire. Pesanga kaka ketch, nakende tokabila bango baketch ebele otamina. Oh, mais oleka prêtre, oh, Vraiment. mais oyaka na prêtre. Bon, Blanchard Mosaka. Oke, soki puku aza na carie dentaire na saki ya nguba, oyoki akufaka mpo na soni. Bato babike bilei na ngai yango moi nalia eya te mpo naza na mpasi ya lino. Yo ovandaka na premier ministre, yo ovandaka na gouverneur ya banque, ofanda na gouverneur ya ville ya Kinshasa, mozo osala yanga patalo ndeni? Onga leki aya. Kaka na motuli onga leki ya nani bo ndeni osala yanga patalo mpo yo ozofanda mpo bapatalo eyalaka oza na saki ya nguba te mpa bilei no eyebani. Oyo akobengaka kaka prêtre ndeni? Ah? Yo akobengaka kaka prêtre ndeni? Mama, naloba proverbe moko eya mpe na balle de match. Libulu bakenda kokunda mowei, bakuti diamant, bakunda so mowei te, ebimisa bitumba. Guerre. Oyo moto ya cimetière, ntango babengi moto ya cimetière, alobaki nini? Mais bozo discuter pour rien. Oyo libulu ya chef ya moto ya badiamant bakunda elobi ta mpe napesaki bino oko. Non, akotia bakotia. Yalika futi diamant eyali wana siko mpo aswanisa alemisa décision eza neti ya représentant badiamant bakundela diamant, bayebisaki ye yango abiaki batindaki diamant va batiala. Po etikala ya ye. Batindaki avant batiala jo batimela bi rien, vieux vieux ye deux jours ayaki mosala te. Libulu oyo basombi na misu na ngai, ngai nde batindi na ntima diamant eza yanga. Babengi général ya pays wana, ye neti biso le babengi frère général Kasongo abi, oh, Voilà. Bopesa diamant oyo, tokende na parquet. Général mpe bakende na parquet, babina boko eza bamillion. Hein? Général mpe biso aboka. Bakati molangi moko ya verre, basanction na molangi ya primis na molangi ya koka oyi te, eyaki diamant te. Ta diamant babombi, ozobule yaya poli. Pourquoi baboni kaka diamant na libulu ya ya Ya, ya, ya. ya ya, il faut bakunda na bango ku yaya. Mais babeli na baproblème famille ya bino, biso nde tomona la vie lokola nokele bato cikapa seke epe na eselaki na cercueil poche na na ye. Ye bon, Blanchard Mosaka. Ozo comprendre obi elobi nini? Ebemba vandu ekundama na pasi. Mpo bakoyela bafamille bokoya ba-héritage. Bopesa babuka lupango, batakate rose, bakate rose. Héritage. Bakoya bato Bafere seme héritage. lupango babi ya yolo wana yaya ndaki nemela nzoka ya pe ya ye buka lupango eza yo koloba uta eloko te, ozofanda mpona bana epuis na kolakisa yo mpesanga fongola chambre boye te. Bongo. Wana boyebaki bema yana ya morgue, tomona wana bima ya misère. Soki akufi omona. Chaka Kongo ando expliquer. Adisha pa ye. Oh, eh, tozwaki 500 500 mpo na carburant atuni Adisha. Yango 500 500 bozwaka ebembe nyonso ba bino ba musicien. Réservoir yango ezalaka oyo biso tozwaka nango ba 50 litres. Hein? Oh 500 500 000 mo ebimaki. Natuna botambolaka na réservoir ya avion. Oka ya biso nyonso. De bemba patron ewumelaka. Tout ozongaka mpo ozalaki bato tout baza na toute vérité n'est pas bonne à dire. Totalaka bato akolekisa na télévision, totalaka makambo akoloba na télévision. Critiquer nzembo na nga normal, finga no ba de match, critiquer yango musique, mais koya vie privée ya papa chéri te, koya vie privée ya mosaka te. Donc eh, donc vraiment totala bana tolekisa na TV, nini toloba na TV, yango bozowumela pe te na TV. Surtout famille petite sœur na nga njora ba manike nayebi te soki ma famille Kardashian Congo. Tata mwasi mosusu pa bien. Ah, namoni soki mwasi pe moko soki aleki. Oh, ye nde tata mwasi ye balobi soki ye balobi kaka nde bango balobaka. Donc famille na bango ndenge tout TV. TV oyo soki boza na maîtrise lokola mosaka oyo te bolala. Conclusion sikoyo. Conclusion na nga pe na kosenga na ba leader ebele ya Congo bayeba nani bakolekisa na TV. Voilà. Et puis tous les ba musiciens pe bomeka na kogere eloko ewumeli mingi. Omi babaka au grand mot grand remède. Malade makasi fo kisa makasi. Moto abela cancer opesa novalgine te. Voilà. Comment leader moko kaka na Congo alingaka inquiété baorchestre tout na mambo kokanisa ye moko akotinda bafingi mais soki bazongiseli ye il faut aider bato tout amona neti ye moto bamanipulaka justice ye nde puis ye justice na ye faux bafilimaka nde bakokanga yo soki akozwa nini ondire azomanipule justice comment bokotile mpe contre bokotile mesure braconienne te botile mpe contre poids un jour mpe bokangisi mpe ya ye bafingaka mpo bakonzi ya bwakaka bino mpe bobwakaka bango bakonzi azalaka na bango bino mpe bobwakaka na bango mais comment yaka na avantage afundi ya yo bino bozotala boye te ye batindaka mpo mikolo batindi baofingafinga baofingafinga mais bon botalaka ye akoma lokola ye manipulaka justice ye nde ayebani danger te bato to abwakaka nga mpe nayoka bino bobwakaka bango na ndenge mabe te omoni so bapesa masuwa toli bato ya bwatu bayokaka bato batiaka litoi bato ya masuwa mpe batiaka litoi mpo bato batambola na ebale ekoya leader moko te soki alingi bakangisa moto bakangisi ya ye bakangaka te ye moto abela ba généraux ye moto et puis bakokanga ne comme neti modèle na ye il faut bafilme na major azofilme yo nga abomaka eloko oyo naza nanga porte parole mais nabomaka eloko omoni eloko omoni eloko leader wana asalaka naza nanga porte parole mais nabomaka eloko omoni nabomaka yango omoni nabomaka yango nasisi te okatanga nde nabomaka yango nde nabomaka eloko oyo nga nanga leader te porte parole mais nalele nalalela ye coussin toza na ipe crime azofilme nga ye moko azofilme nga ye moko naza na bureau ya général aserie wana bazofilme nga ye moko na nabeta version nde bakanga nga te nga nasala contre nga nasala contre point napesa yo makambo kati ozali te watu oyisi nga na général nabetelo nasala ye contre poids moto akafilmaka ye moko wana nasala effort na miyeka mela devant photo ya général. Oh, tobima na général ofilme ntango apostango ntango apostango avocat na nga zwi yango toke funda ye sikoyo na tribunal. Mais président no pabangaka na ye te mama kuta président na te nga nanu babenga avocat na nga babenga nga nalongola plainte parquet mpe bafundaka bango bato bakangaka bato bafundaka mpe bango bona classe atanga ye moko atanga na bavoisin te bamonaka magistrat otangaki na bavoisin ona général otangaka osalaka boulot mbila na bavoisin donc bato mpe oyebi loi ndenge yo oyebi baloba na nga na vie nanga papa nanga vakufa bi kosalaka fiere na mosala oyebi te mpo otanga yango yo moko te bato bayebi yango mpe soki osali fiere nga soki osali fiere bazwa roger ngani roger ngani soki osali fiere bazwa nga yo soki osali fiere tokozwa gloire olangi bongo donc nafunda mpe ye bamusicien na bamusicien ya Congo oyo basalaka batindaka leader wana atindaka bafinga po osali na te bawanganaka mais tomonaka basimbi biloko oyaka biloko balide babombaka disque do balide babombaka na ndako ata kopesa yango baporte parole batambola nango bazofinga seke ozolanda alors baleader ya Congo nasengi bosalaka mpe contre poids na ye bolakisaka ye ke bagénéraux oyo ayebi baministre oyo ayebi baprocureur oyo ayebi bino mpe boyebi bango bobwakaka bango mais oui foto edanaka nga nazo yede na libanga ye mpe yede nga na tona kozwa problème te soki afundi bofundi mpe ye nanu koma boinquietake te nga kutu porte parole na inquieta ye ekoma biloko no te boloboma moto boye bakonzi bakomi mpe kobengaka mais naza porte parole liyanzi komba liyanzi akatombokila azwaka komba liyanzi na nzoto ya motu ntango atambolaka na ye boye aza tombokila. Mais ntango akoma, ntango nazoya naba ya ngai, naba na compte na nga. Tombokili azotambola, ntango akomaka na nzoto ya motu, akomi liyanzi. Liyanzi eza kombo tombokili azwaka kaka na nzoto ya motu. Ozo comprendre? Ozomimona moke, mais soki oyebani, oza su moke te. Voilà. Boye te? Bongo. Zachaki cour de taille, bato milao ebele lelo. Lelo kombo na etambola koleka baporte ebele. Baporte ebele, jésus akenda olia pa na bango te. Jamais. Malia pa Zache. Boye te? Bongo. Mwana moko adiembelaki awa na voiture, amonaki bakonzi ya mboka te. Amona ye. Lelo soki omeki odiembela ata na train, bakoluko. Vie na ngai. Lelo meki odiembela ata na vie. Avion, tookipe yo te. Eza chance ya motu oyo Nzambe azwaka. Tout le monde n'est pas tout le monde. Voilà. Papier hygiénique ya chasseur na zamba ezalaka likasa. Bon, mais likasa nanasi, chasseur abanga kosala yango mpo yaka nzube nzube. Bato tu bakokani te. Mutu na faveur na chance. Nasala na orchestre monene, leader na nga aza monene, nabe mpe na bato ebele. Omona kaka porte parole bomi na kotya mpe mal à l'aise. Voilà. Donc ye azaka droit te, ntaki ainquiétaka. Ye kaka ndafundaka. So mpe bainquiété mpe ye, mpo tous les bato abwakaka, baprésident so mpe babwakaka bango. Bonjour prêtre, bonne année. Tous les baprésident ya bwakaka, bapatron ya bwakaka, baprésident na biso mpe babwakaka. Namona yango flou, komaka ye moto aza na monopole ya koinquiété bato. Laisse-moi vous dire, nos téléspectateurs, nos fans, nos internautes, mutu oyo afunda Blanchard Mosaka, c'était Quartier Latin. C'est que moi je sais. Blanchard Mosaka asamba na Quartier Latin, ndeke nda kofunda ye. Ntango ozoloba bongo, là directement tu dis que non, comment Koffi Olomide afundaka bato, mais bato bakokaka kofunda ye te. Toleka na biso lisolo. Toleka na biso lisolo yango. Merci beaucoup. On est arrivé à la fin de notre émission. On est arrivé à la fin de notre émission. C'était l'ambiance de notre émission. Moi et mon grand frère au travail, toujours comme ça. Moi et mon grand frère, c'est notre ambiance. Surtout dans la grand frère, on a un plateau. On a Parce que si on filme mutu, sans asamba, na loi bazo to bakanga mutu. Mona bakanga imanike, bakende ne. Policier afingi, afingi ya minene. Nazoya. Tango bakanga, parce que oyeba ekoti boulot mbila na loyenge. Voilà. Tango bakangi manike po bakende na ye, azo jouir nano na baprésomption d'innocence. Bafait eza nanu établi te, nanu basambisi ye te, aza nanu condamné te. Okoki filme te, bakanga yo moto ofilme ye. Na pays oyo, na état de droit ya solo nde tokokende, soki manika porte officier wana afilmaki plainte, bakokanga. Na bainjure wana babimisaki. Benjure kute kofilme nanu moto azo jouir na baprésomption d'innocence. Voilà. Ah, biso na bajournaliste, mama osambisa bato. Merci beaucoup. On est arrivé à la fin de notre émission, mon grand frère. Même orchestre fundanga bakanga na 22 heures, oyebi mikolo elekaki 22 heures. Même orchestre. 22 heures. Même orchestre. 22 heures. Même orchestre. 22 heures. Wow. Nga sikoyo basalaka erreur, bayebi kaka na mikumisaka te. 22 heures, 22 heures wati baozwa yo baki na mokanda nini? Te, orchestre epa na bango mandat d'amener et convocation. Première convocation, papier nango na baparquet eyalaka te mpa na bango. Oh. Papier nango bakata. Deuxième convocation, parquet eza bainvitation, babengi, fo ye convocation. Orchestre bakangaka, donc nde bamanipule justice. Bayembala. Bana bango, première convocation eyaka te. Ezalaka te. Deuxième deuxième ezalaka eyalaka te. te. Nango bango etake victime ya orchestre wana. Voilà. Etake porte parole nango te, etake victime. Voilà. Première convocation eyaka te. Deuxième deuxième eyalaka te. ezalaka te. Donc orchestre comme mandat d'amener, mpa na bango mandat d'amener et puis faut bofilmer. Abetela yo, toza wapi? En plus baparent. Toza wapi? En plus Blanchard Mosaka oza parent. Nga sikoyo nakendaka na bango likolo. Soki okanga na kosamba boye, soki afilme kosamba, so omona pena natiaka bango, nalakisa bango ke nazongisa bango na loi. Poza mayele. Mais oui, natuna bango papier, papier, papier mokonzi ndeni, papier première convocation epasuki, eyalaka te, epasuka papier duplicateur ebungi. Toa sera Jésus oyo bakanga Jésus, mpo Jésus bakanga bongo mpo parquet eyaki te, papier duplicateur eyalaki te. Toa su sera Jésus te, papier duplicateur eza te. Bozofilme nga mpo sani base, ofilme nga mpo sala nini? Ozanga na besoin pardon nanga mpo okende nango wapi? Kaloko nakotela prison, pardon, senga pardon. Biso nasengi pardon na fuwenge to efukami mpo na représenter bango. Je préfère mieux nafuta prix de rachat na ke prison, mais na obima mpo na yebi loi. Président okati, omona patron okesa okatelo mikolo, osala 3 ans, ngabi 3 ans na olakisa. Oh, pendant que c'est moto okatelo. 3 ans. Justice te. Aoba bona miso ya justice. Nasala olakisa patron nanga leko na lara, asala 3 ans te. Quatrième jour, tokutani face à face na parquet, ayefunda Sankara. Oh. Mamusu mpe tina koloba yango te. Napesa mbote te, apesa mna mbote. Oh, c'est le savant, ngabi ngai 3 ans ekoki te. Oh, oh, olingo tia voir moi, olingo tia voir moi, ah, olingo tia voir moi. Abi 3 ans ekoki te, 3 jours. Olingo tia voir moi. Osali na bano patron nanga, na bino patron nanga leki na lara, omoni na 3 jours, omoni nga libanda. Voilà. 3 jours, omoni nga libanda. Eh. Epa tunanga okenda kosala ironie te, mpe nzela yango biso de moto aya te, siko biso de il faut kosalaka contrepoids. Justice ebomaka nango te. Ye bango sambalaise po bakonzi tokoka biso tu tobwakaka bango bokoma ya ye kaka bakonzi yango baprofitaka mpa na ye, ye aprofitaka bakonzi yango bongo. Biso baoyo totikali te, akende likolo, bokende mpe likolo, afundi ya bokende onge. So moto ya makasi, moto aboma, abambi yo libanga, obeti ye likofi, aboma yaka susu te. Donc faut bongo contrepoids yala. Jésus abeta bato na église. Bokese biso nyonso totalaka ya Kongo mona soki amemi motu, bato totale kaka mpo nani, aza nani, aka Congolais lokola Congolais to odele neki yaya, c'est bon yaya, c'est bon, mais aza Congolais lokola Congolais tout. Lelo atindi deux petits ne batambola na disque d'or na ye, bafinga bamusicien to bafingi nanga, bafinga baorchestre et tout, mais soki disque d'or yaka na ndako ti soki nani apesi yango, parce que disque d'or yapami bambleme, moto abombaka mpo na souvenir na ye. Soki nani apesi bango, ye moko. Mais to bapeto bafinga mokolo koleka na te, bayebi bapeto bafingaki te, ya mona bapeto wana te, ya kokanga oyo bino bolobaki. Ah mais non, pourquoi politique à deux poids deux mesures? Voilà, bapeti mpe bafingaki. Soki bafinga naka ya Maniki, bapeti mpe badébordaki balangage. Non te, nga Manike na appuye te. Manike mpa na nga pas faute, neza atouche vie privée, vie privée ya artiste tout, nga alingaka te. Jamais. Natemela baartiste tout, batunaka mamba bana makambo ya tout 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 tout. Nga monaki victime, bapesi mwana mbongo, finga nga na tous les chaînes, tosuka yapi? Nga monaki lelo ezongeli bango. O bapesa mwana mbongo? Mais oui, bapesa tous les bachroniqueur, bachroniqueuse, bafinga nga ti basala pango. Mais nayebisaki bango, soki obimi ntina makolo no na ebale te, kofingaka ngando te. Po peut-être okokata ngo mpe kaka. Et puis chroniqueur tout, chroniqueuse to atanga, akoma ata na ata chance ya deuxième CO, ayebaka application objectif basala mpona bato ya mitema mabe. Application objectif elobi nini? Flèche d'aller a toujours accompagné la flèche de retour. Retour. Oyo bosalaka nga lelo ezongi boye te, boye te. Bongo. Index, index mosape komona index. Pouce. O pouce, o index, o majeur. Index aloba yo malase, pouce azonga yo moko L'Oréal. Baza pembe na majeur, majeur troisième. Annulaire, babenga yango annulaire mpo basala yango mpo elataka anneau, yango babenga yango annulaire. Ebele mpe bayebi na bango baoka. Merci beaucoup. On est arrivé à la fin de notre émission. Ok, ok, Paul aka fier na noko na ye, noko na mayele. Porte-parole mayele botie na nani? Porte-parole mayele. Oncle, oyo ma classe. Porte-parole mayele boye. Bon, tiens, nana. Bon, babenganga ba savant point. Bon, babenganga savant point. Vraiment, dernier mot na yo, dernier mot na yo. Ah, pona ko indiquer. Babenga yango index mpo endikaka. Bambote na yo. Omona te kosala bémission, mais bémission nanga omona te mwa makambo ebakisama. Kitoko. Oncle Ari Paul sera fier na noko noa namona balicencie babango babenganga zoba. Voilà. Po bazwaka mwa eloko mona kati na balle de match eza na terrain na kamo, tobeti yango te, toke bon actualité oblige likambo te. Balle de match eza na terrain, botélécharge yango na baplateforme to eza, bo aimé émission site na biso. Demel Télévision. Demel Télévision, Demel Télévision. Mama boko nanga, pardon, bafinga nga na simbaka ye. Bango balingaka te, bango bakazala sexe na likolo, bakazala sexe na genou. Nayebisa loba oleki nanga pale ya même avenue. Napesi je fufonge mbote ala ndenge abi mosaka bi mosaka batala bomonanga natungisaki na créaka ye po mpane na bénéficiaka. Je fufonge, napesi yo mbote ebele, motu nanga ntango mla azoya ba RTNC fo tema tosona biso de. Motu moko epai asepeno makasi, Santa Fe de London. Santa Fe de London. Santa Fe de London. Santa Fe de London. Vraiment basola goût fort. Ouais, apesi bambote Santa Fe de London bazali. Napesi ndongo nanga Henri Paul mbote ebele, yala émission ti tosalaka, azalaka pembeni. Napesi en tout cas fanatique toi papa chéri bambote ebele. Bosomba, botélécharge album na so ba de match, eza bien. Tozotala le 14 wana, eske banzembo ekotufe banzembo oyo te, mpo banzembo eza na kitoko ebele, bolingi yango trop. Totala nga na osenga neti tokende kaka avril, mpo banzembo eleki kitoko, bato basengi mpe sikoyo baosenga clip. Chance toadaya na 4 5 clip na palais fa tobwaka deuxième te. Mais nazobisa papa chéri, président nanga, pardon, nzembo, banzembo eleki kitoko trop. Goût et puis eza danger. Tika bato nanu tokende ata na avril, totika na bato balala bongo mpo baluli yango mingi. Baconcert ination yele, courage na prof Kibens aperdaki mama na biso, tozalaki wana na cinquantenaire, papa chéri pa ayaki. Vraiment napesi bato tu balingaka BCBG bambote ebele, bajola suba, bachéri beta nzambi, ba AML après digital, bamatie mbumba. Bafanatique to ya BCBG nayaki boyaka sase boza na kosepela nde na kosepela. Mais mosusu ayaki actualité obligeaki faut toloba to wana choix te. Vraiment numéro ya contact. Et puis merci na boss na ngai. Ntango nasilikaka mpenza ke natimema makambo oyo na niveau ya likolo ye moto apesa nga abwakisa. Tika mokili, tika mokili esala oyo elingi. L'essentiel oza libanda. Mpo ngai bayalekaka bapato ebele ya bokese ebele na 1 dollar na compte na bango nyonso. Ah bon? Moi rosuntimelaka na 8 millions, moto 8 millions 1. Okala ne 10 millions, 10 millions 1. Aleka tous les patrons orchestre ya Congo na 1 kaka ya 1 dollar. Omoni ba mbongo kamwe ke yo pozala na net 100 milliards wana. Nalingi bino mingi, toute vérité n'est pas bonne à dire. Voilà. Botiaka anesthésie na vie na bino. Ta ba docteurs batiaka biso anesthésie mpo batonga biso. Kata ye pancréas, zwa puma mbwa, sokola sokola pancréas wana, lokola grosse intestin, batongaka biso na badocteur mpo batiaka biso anesthésie. Otanga 1 mais 1 okonte ka 1 wana ekomi okilo po bibisa. Botiaka anesthésie na vie na bino, bozalaka na secret. Mokolo Samson aki na secret, anda kobeta kobeta bato, azoboma, azodévorer balion. Mokolo Samson akabaki secret, Nzambe atikaki ye. Bozalaka na secret. Oyebi eloko moko obombi, oyebi eloko moko obombi. Yango nga Blanchard ntina nasala sexe tapa bato nabwaka wana TV, nabwakaka te mpo nini namonaka wana fingi plan nanga moko. Mais petite no mo basali minene. Petite sœur nani? Ba petite no mo we nabi teke petite sœur no petite no kaka kitambo ti. Masola oka te masolo ebimi aya. Mama nga na sikola bisaka bato esaka bato soki ozwi sexe tapa motu opublie yango. Donc c'est que sexe na yo ya mwasi nona oyo ya yo bakofi bayina yo. Po bayina mpo ani? Eza ko eza mapa kotekala mapa poto botekeli nga mapa biveni mpe atekeli nga mapa natekele siko client mapa ye na oteka mapa nani yanga ye na nozekisa kasi yo nabetelo te koma yo oza na sexe jo ozomona ete faut publier sexe ya noko Henri Paul omoni te sexe ya noko Henri Paul olingi sexe noko wana succès te nga nayebani koleka publier sexe no moso olingi publier ba sexe po oza mpe sexe ya mwasi no mpe eza siko sexe ya mwasi no dimi nongo tino ya fille moko bo mais yo mwasi no aza nango. Surtout toza na chance, toza na basi na bapale, donc tomonaka yango lendi ti lendi, mpe ozomona lendi ti lendi. Mundele apimelaka motu sexe te mpo ayebi droit. Mundele sexe naka pesa mwasi ne publie okweya na vino. Akangisi oyo bakateli mbongo ya libele oya kolinga na monoko ne okwe na vino. Yango mindele bapilimpiliaka basexe te. Mundele sexe eza normal, bolingo sentiment tinda tindelo moko otindela motu te. Alain Delon afundi mwana na ye Anthony Delon po abréger biloko nasalaki AD. Bakesa basambaka, baliaka, bavandaka na villa, balalaka pai moko mais basambaka na parquet mpo Alain Delon aganye. Anthony Delon afuti tata na Congo, na Congo famille ekufi. Epanzani ndeti Anthony Delon mpo alobi, Anthony Delon alobi nga mpe mpona abréger biloko AD mpo nga mpe naza Anthony Delon, yo boza Alain Delon, toza ba AD biso mibale. Baverifie compagnie liboso eyaki ya Alain Delon ya tata, yo oza mwana. Et donc yo moto copie kombo ya tata. Donc yo faut futa, afuti mpe badroit. Sikoyo droit ya Alain Delon eza combien? Combien? Mais bazongi na palais, bakabili mpe madesu ya biso na palais otili mpe poison te, ya biso na palais otili mpe poison te. Otie akufa noki atikanga. Bapatron basengaka bahéritier kisi ya komela te, ya ochange opesa novalgine, apesa kisi ya cancer, omela otiki mokili. Mais komela kobanda ndeni fo kufa te. Testament ezwaka valeur soki testataire akufi. Soki testataire akufi, oyo asalaka testament nde testament ezwi valeur. Soki testataire azokufa te, bomboko kengo adon asengi mwana liboso kisi ya mpesanga novagine yoko motu mpasi akoyele kisi oyo bamelisaka Lumumba bodestin na cervostel asangisi wana. Mais mpo kende mpo komo ebanda te. Mais boye te. Mais bongo, merci beaucoup. Soki oza kombo toano émission kokata na te, s'il te plaît, tokata bamintisaka ebele, tokata. Eza na baproverbe basuka mpo comprendre ngai. Nazoloba na proverbe, biso tolobaka na proverbe: soki olingi obomba or na yo ewumela, bomba ngo na kingo ya lion ke na kingo ya mbwa. Mpo na kingo ya mbwa, soki chaînette na or, ata mbongo aza méchant, obuledok, o pitbull charlement, eza na mutu moko adressaka ye, amaîtrisaka ye, akokoseka loko azokajole. Soki yango lobi ake gambela te, kango ta mosusu na bacomptoir boye te. Mais soki chaînette obombaki na kingo ya lion, mpo kende zwango na zamba, lion ayalaka oyebi ke avant nakuta na lefo, nakuta na bapetit na ye, batigre, bapante, oza na chance babomwa avant. Avant kuta okoma wana. Donc moto ayalaka na mbongo ebele, bomisa ye mbongo, okuta mbongo na yo. Mais moto aza pauvre, azodébrouille, bomisa ye mbongo, okuta explication te. Okaka pourquoi na parce que ebele okomi komizokisa, azokisi, akwei na moto, bayibi mbongo na moto, amizokisi na ye moko. Nakobetelo boyo ebemba moto ya mobeti mbonda ekenda makolo poani, ebemba ya chauffeur akunda ebembe na mboka ekenda makolo, aboyi kolekisa bato komema. Sikoyo akufi, nana komeme? Tomotoneka ye mpe akunda papa Pierre ke makolo a mokili akunda Pepe Kale ndenge amemi ye, moto amemaka ye ake makolo ya mokili Congo a mokili. Soki oyebi mosala, yebisa mpe bato boye te. Yebi mosala, yebisi bato te. Bongo kozwa contre temps. Vraiment. Mokolo kozwa contre temps sikoyo. Nana remplace yo. Yo koti liboso toilette, liboso obwaki mai te, moto akoya mibale. So obwaki mai te, akoyeba secret note omwaka otomona nzela akanga bi ah ser melakisa mapelako petit mpona bi ser ozosumba mabe. Et puis namoni ayo lisali te, ezokanga na makila na mwa soisoi wana, dysenterie amibienne baka nzoya mobimba azotambola. Petit okofinga bi te na mokolo kote toilette mpe ya cameraman, nga mpe naleka kota nsima na dolobi nini, toseki yango. Olobi nini? Mosala osala, sala yango mpe mpo obatela bato bakoya nsima. Mpo cameraman soki ayiba caméra, cameraman tozwa mibale, akofuta bapokase moto na caméra na pale te, kutaka wana batrépied awa mpo ayaki liboso na bolingo. Toyoka yango te. Olinga mwasi mosi, otya lito e boniko bwaka ndenge moko te. Ai Paul alaki alobaka neti yo te, atebisa ngai na Paul, toza balabala mo tokoli pai meme muna mutala makanisa bi te. Bino mibali bwaka ndenge ndenge moko, voilà. Yo olinga mwasi kaka sikoyo, mbamo soki etiki otiki na pharmacie, otya litoni esimbi te. Mwasi mwasi atiki na pharmacie, osomba préservatif, oyoki kokabwa aso eza bien. Mo olata mpa, olata mpa nani mpo litoni esimbi te? Ochange chapeau lokola chapeau to lokola bacoupe. Tobisaka jomo na Angola, ta tokeluka poto na Angola, tovandi na Angola, jomo biso ah banda na ya nana bimi na mwasi te. Ngai biso mama papa yo nde toye koluka poto, yo yelaki makambo ya ya luketu, 5 préservatif ezobouge te. Ngai biso 4, ngai on change lokola batricot. Mais yo ye place baluka kopa vrai, yo ngoyaka na kopa nzoto. Voilà. Hein, eza goûte. Yo lion ondimba bokolo na lupanga motu, mais ndimba batia yo na cage lokola tiaku, bakotika otambola te, obomaka te. Bele yo mokolo olingi mwana moke, kasi okoma yango mpe mwana moke bokotambola. Moni libanga moko eza na beta kede, kanga motema mpona nakolini mingi te. Bomoni mpesi moni masanga foire, sombela ye, kanga motema. Bombo nzete nasepelaka mpo olingi mwana moke, okokoma mpe lokola mwana moke, kokamwaka te. Moto akwei na potopoto, akamwaka te. So azwi mabele, ayebiki potopoto eza mélange ya mabele na mai. So olingi buzoba, okomona buzoba na vie. Mboka moko te basengaka sengasa moto ekangama, il faut koma mwa pie po ekangama na vie. Koprécipitaka makambo te, tika eya na temps nango. Ponge eyaka na lisu na nzoto, eyaka nsima. Yo nani ponge na lisu te? So nalamuki, makolo ekangamaka, nakanga makolo kwa ponge ezoya te. Ponge eyaka wa te. Mais vie eza na bandenge nango, ezokola, ezokende graduellement, malembe malembe. Koforsaka vie te. Vie salango bien, kozala nuisante te na vie. Bamona ngo soki oye kaka yo nde opanzaka yo neti non. Landa vie malembe malembe malembe. Moto alati lunette ya mwindu na matanga, soki azolala to azotala, oyaka mpasi mpo toyeba. Voilà. Obika kolala vie elamuka, bayebaki kunda ebima te. Peti nakokanisa jo ayedanga mingi na campus a mokili. Mokili elingi bata malamu te. Nzo aza kolala. Abandi olala na ye. Abatami likuta likolo ya nsima lunette ya mwindu. Oyo nga na ndenge mabe te. Nga deya moto alataka lunette, napesaki mwa kilo moko boye mpo afuti mbongo mpo amona ngai. Ayo futi no mbongo te, tata nti otalala ye afuti mbongo, asombi na lunette, asombi na badocteur, afuti mbongo te mpo amona nga. Amutu napesaka mwa kilo mingi malgré bata lunette ya pembe bazwi soso ba zéro to na classe, bayi neti bata mayele te. Ndeti ngai na banda obanga bango na lycée, omwaka mwana mo ondira azaka mayele makasi, nzo nazali na problème, ah problème ya miso. Yo moneka mwana mayele. Yokanisi, yokanisi, yokanisi l'échec apesaka tableau mokongo te. Atala mpe tableau, mayebi ke tableau ebomaka, erevesaka bato, eza na masasi yango aboya na okende. Eza neti mbwa oyo azwaka kombo lingala to kombo kikongo. Mbwa akozala kombo lingala? Te, so mbwa mazwi mbongo, kombo moko terre terre ya quartier, omwaki mbwa wana aliaka bien te na lupango wana. Omwaka yo mbwa mwana yeyenga yeyenga eta ye wana, ye wana eyenga tani atambola tambola na ye, awuti na yolo ye aza ayebi makambo nyonso ndenge nazela papier epe akendaki, donc ayebi makambo nyonso moke ya eyenga. Soki mbo oza na bakombo bashirak, bashadrack, keba. S'abonner mpe na chaîne na biso oyo Demel TV Original.